Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, mes frères et sœurs, mes bien-aimés dans les seigneurs mbote bande conangaï et si kanyonsotu message avec beaucoup na tongo tona moï tona butu ça dépend place message avec beaucoup na pesio mbote na kombo na sous Christo quand des conabino naïe léléli sous soulibosso na po nabino pour nous partager nabino message yo quitte au communé n'anzamba à pécio révélation au nzamba message au na peuple naïe léléli sousso donc euh, oyon, na koti kana maman au yona

ta volonté, tika message oyo échanger mité mayabanana yo et échanger euh, façon de faire des choses yabanana yo et délivrer ba âme qui euh, captivé et délivrer ba qui na ignorance na kombona na Yesu Christ ou notre seul et unique Sauveur j'ai ainsi prié et j'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth Amen bandeko na ngai uh, shalom shalom epa na bino naye na message moko lelo nayei na, na, na message mpenza oyo kouta na nzambe oyo nzambe apesi ngainaya kopartage na bino bana na ye bandeko na ngai mes frères et seurs naye na message moko ya, ya, ya très importan parrapore Po n'a vraiment par hasarte pour pour n'zambe par hasard. Eza rate message par rapport à Yamakambo. Oyezo leka, ou ezo salama, ou tozo vivre mikolo ou yo. Donc, qu'est-ce que je veux dire par là, Bande Konanga? Um, message ou nzambe apesinga illo, et zali message monko, ou et biso, ponako mon nzambe. ponakokota lola ujour epuis surtout mesage oyo nzambe apesi nga etali makambo mingi oyo eza kosalama na, na mokili mikolo oyo makambo oyo toza kovivre na, na mokili mikolo oyo mes frres e sr ngai lokola bomesano nzambe mosala pesanga ezaliya alakisanga makambo amonisanga nini eza kosalama alakisanga yango n image ebongonganamemango na

alors mongonga nzambe ezolobisanga lobi omoni bafoto oyo ezali bafoto oyo bato bazalaka na ngo na bandako na bango bafoto ya bato bakufa donk oyo nazolakisa e yo oyo nga nazopesa na bino bandeko na nga ezali mesage ya bato oyo babombaka bafoto ya bato na ndako na bango bafoto ya bato bakufa oyo baciaka bafoto ya bato bakufa wana na mitwambeto na bango na baportefeuille na bango po na, ba, na, na, eh, na sina mona pe na bandako na bango batanda yango bamisusu mm bazalaka nango mpona osabelao ango bato nongelak bango bandeko na si nayoka bato koloba ndeng wana bato wana bakengelaka bango bato oyo oh, basi bakufa batika mokili bakengelaka bango alors nzambe alobi na ngai tanda loboko na yo ers batatuete wana na bafoto wana banda kosala priere ala priere r ba biloko batete ba wana na bafoto wana

Ba photo bilongi ezali na kati, e bandiko bouger, e bandiko réagir, e bandiko sala photo na photo, e bandiko sala effe nango, moko moko photo, moko moko moutou azaki na kati a photo, a, a disparaître, batubazo baso disparaître, na kati photo, ana donc, euh, par rapport, y a vis-à-vis, y a prière o na zo sala. Prière o na zaki ça sala, donc, ya kombo ya jésus-christ na kombo ya jésus-christ de nazareth ezali kimisa bafoto wana kobengana bafoto wana donk baimage ba wana, ba wana eza na kati ya bafot wana na bastatuete wana ezali koresiste ko te na kombo ya yesu kristo don nkombo ya yesu kristo ezalaki makasi mpo na bastatuet wana na bafɔtɔ wana alor mongongwa-nzambe ezoloba nangi elobi omoni bafoto wana baimage oyo eza na kati ya bafoto wana ezali kolimwa ezali koreagir ezali kobundana mpo na nini alor ezali bafoto te eza bafɔtɔ ya pamba te oyo bato babombaka na bandako babombaka milimo ya bato milimo wana ereziste te na nkombo na yesu-kristo pwiske justema bato oyo bakufaka toyebi esika bakendaka te toyebi eloko nini bakómaka te nzambe alobi na biso na maloba na ye oyo bazali viva ná oyo basi ba, ba, bakufi batiki mokili bazali lisusu motu moko te bmisusuoyo ba basbbtooyobasambelakaabiblelobi ba ba na ba nabio to invoke bamor ba te po to toyebi esika bakendaka te toyebi jum na bango te alor nzambe alobi na nga omoni eloko oyo nalakisi yo ezali mpo na kopanza nsango koyebisa bana na nga ke bafɔtɔ oyo babombaka na ndako oyo mosusu basambelaka nango mosusubadoraka mm yango to ya ndeko moko akuf to ya papa to ya mama ezali na baefe barepercusio na bomoi na bango Nzamba l'obinangai la mukuse oyo ba kawana. D'abord premièrement non seulement Isaac a détruit ma vie na bango, non seulement Isaac a combattu na katyabanda kunabango, bino bango, si Isaac a photo, mais Isaac a mis monsacotan bolananda Mais Isaac a contre la volonté de Dieu, Isaac a idolâtrie. Nzamba l'obinangai na zali jalou et na loba Notre Dieu est un Dieu jaloux. me biso bana na ye tozali na bobungi ya kokontinue kopratike biloko wana ntango yo ozwi foto ozosambela mpo na foto ozoloba ndeko na ngai akufaki ndeko na ngai papa na ngai mama na ngai me oyebi eloko ozosala te oza koadore fotɔ wana nzambe azali kosepela te akte wana ozopoze ndeko ezali na eza na barepercusio e, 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 ba na bomoi na yo eza na repercussion na ndako na yo eza ba na baconséquence oyo ekolanda na bomoi na yo petetre même bana na yo ba descendance na yo mobimba puiskue eza, eza lien oza lie na motu oyo aza na foto wana molimo wana yo obelelaka olelelaka ezali lien mobimba osalaka etiki wana te ezali na bato oyo bakendaka na basimetiere kolela bato oyo bakufa bakenda kolela milimo na bango koloba maloba ezali malamu te ezali lia ozali kosala yo moko ndeko na bato bakufar ani aa n surtout nabatant oyo oyekomimikolo oyo tolongwana ba tradition ba coutumes idolâtrie tobi manakati tobi manakati wana, wana, wana alors bien biso o les dieux étrangers au dedans de vous alors to kota na parole de dieu nazana po sa lelo na pesa bana nzambe li, ban li lo ba nzambe na pesa bana nzambe ba verset biblique Naza a deux sujets o yako ko partager par rapport y a oyo, o yo. la claire clair ban ba comprend d'abord idolatrie ezanini. Idolatrie nzamba la kisinga ba photo, ala la kisinga bikeko, Pez na ba chapelet alobi bato ba, ba ba sambe la ka ba chapelet. Ba biqueko. Ezala eh, croire Jésus Christ Ozo sambe la nango. Ezali idolatrie. Ba biqueko ni so ezali idolatrie ko ko pratiquer biloko wananyoso ezali mabe ezali ko, so, e ma e ko sala nzambe na biso mote ma pasi ezambe na azali nzambe mo ko aza lon a colère mais quand da nzambe za akamabe ko lobi to réveiller zu wana yeti. Livre ya 1 Corinthiens 10 22 et lobi voulons-nous provoquer la jalousie du Seigneur voulons-nous cela to to provoquer jalousie en nzambe na biso. tomeka nzambe na biso toza komeka nzambe na biso mpo atomboka toza komeka nzambe na biso po tomona jalouzie na ye eloko nini ezopuse biso topratike eloko tant ke nous avons un dieu vivant livra exode 245 elobi na biso tu ne feras point dimage taye nzambe alobi na biso babikeko na bandako na biso mais bien-emé dans le seigneur bikeko nzambe alingi bikeko te alobi tune fer a point dimage ta ye na exode 245 nzambe na biso aboyi banzambeya bikeko aboyi bikeko na ndako puiske bikeko ezali na milimo ebele oyo ebombaka na kati nango eza na makambo ebele oyo ebombanaka na kati ya bikeko aloro nzambe na biso apekisi biso bikeko alingi bastatuette te alakisi ba ngai na ndoto ndenge bastatuete ezoréagir ndenge eza kosote na nkombo na yesu kristo soki ezalaki na milimo te elingaki el réagir te nzambe amemi nga mpo alakisanga en pratike efe nini bikeko wana esalaka na bomoi na biso bato oyo batondaka na babikeko na ndako bazala na badiférnte bikeko mosusu kuti oyebeli ntina te petetr bakabelaki obi omonaki yango kaka kitoko ma oyebi ntina na ngo te ekeko wana ebombaka eloko bafoto obomba ebele ya bato bakufá misusu kuti eza bilambo ya bato bakufá batya bilongi batishirt t biso nyonso na mokili nga mpe nasalaki yango ndeko moko akufi totye na na, na, na t naye so tolati tokobomba yango, loko la, loko la yango. na ndako loalokola dekoratyo mpo totalaka yango motu wana e azali lisusu te mpe toyebi nzela ya kei te nzambe apekisi biso yango mpo ezali na baefe na bomoi na biso

akuta biso na ngo te na exode 24 5 tosala yango to to te tosambela bikeko te tosambela bachapele te tosambela bafoto te nzambe na biso apekisi biso yango na exode 3412 nzambe na biso ayebisi biso garde toi 3412 14 exode 3412 À 14 garde-toi de faire alliance avec les habitants du pays où tu dois entrer de peur qu'il ne soit un piège pour toi Nzambalo binabiso to sa la tension na banani to zokuta na bango moto yo zokendokuta na to sa la tension attention pas au kiki ko kota ces ali piège pas na yo ba initier yo ba la question pratique monko to ba doctrine monko o ça n'a rien à voir na ma ya Nzambi et même ngambo et l'ongo lio l'anzela oyozo landa yesu Christus. Okomiko pratique et loko moko sans oyeba. ba. Yangon Zambe na biso, ye azali Azalina Katia kote yé Azalina Katia Ba photote, yé Azalina Katia ba chapelete, a lobina biso na Jean 4, 21 à 26. La parole de Dieu nous dit ceci. Je lis la parole du Seigneur. Jean 4, 21 à 26. L'heure est venue, l'heure est venue où les vrais adorateurs adoreront Dieu en esprit. En esprit. Jésus-Christ à lobie l'heure est venue où nous adorerons l'Éternel, notre Dieu, en esprit na kotimbalamoko na na n'a parentes au ponako ibsa bandeko makambo ezo zo sala signe o ya munene salami lelo o tomoni église ezali atteint église ezali euh, euh, persécuté on peut dire na makambo tozo mona lelo ponanga imona nzambe na kolo, église ça persécuté c'est parce que l'église c'est nous église ezali bâtiment église ezali biso namoni bandeko mosusu koloba eza mpasi bakangi ba eglize ayebi ndenge kosala susu te mpo bakangi ba eglize naza na liloba moko mpo na ndeko wana 1ja 521 elobi na biso gardez vous des idoles gardez vous des idoles ja521 plase oyo ozalaki kokende ndeko na batima Bâtiment is ali nzambete. Bâtiment is ali et loko ou mouta sali à tongi na ma Bâtiment isa église te église ezali biso bandeko. Ndenye makambo et sa ami lelo. Nzamba permettre parce que c'est Dieu qui permet toutes choses. loco loko moko sala makana mokili. O nzamba yevite. On nzamba lali pongi, mouta mokili aya sali nzamba yebakite lokuta. C'est Dieu qui permet toutes choses. ye moti apermettre situation oyo e, esalama alors yo ndeko mwana nzambe fo fungola miso fo ozala na discernement ocomprendre kue na moma oyo nde ezali moma ya koluka nzambe yo moko yota relation avec dieu relation na yo na nzambe oza na bezoin ya motu alukela yo nzambe te alobi il est temps ou nous adorerons notre dieu np moto nyonso akoadorer nzambe po ye moto biso bato nde toza eglise nous sommes l'église de dieu nzoto oyo ezali temple ya saint-esprit et le saint-esprit ye là oyo livre aateyibiso il nous enseignera toutes choses c'est l'esprit de dieu qui enseigne toutes chose toza na besoin ya batimen te toza na besoin ya église te o eloko oy esalami bandeko na nga bana nzambe efalai e interpeller biso to comprendre que Toza, la, toza justement kaka ka na besoin ya molimo na nzambe toza na bezoin ya nzambe toza na bezoin ya babrik te ya bakiti basale toza na bezoin nango te toza na bezoin ya babatima te po live ya acte eyebii biso boye eyebii bio8 obandi nae 1 eyebisi biso e sl avano pal A persécuta qui l'église. Seul a persécuté l'église de Dieu. Na moment où on a na période où on a tant ou seul a persécuté l'église de Dieu. L'église est panzana qui pour azali ko bomba ba ko bomba ba ensemble ko bomba chrétien. Po bak ba sangalate azali ko panza ba église. Bible ici si biso na acte douze. Bakanga qui même Pierre, Pierre a kende ki prison, li ya makambo église, li kolo ya côté ya. Et que ba panzana, nzambe a tinda a délivré Pierre na prison, a bimisi Pierre na boloko, po Pierre a abima après, ba côté ya na bandze la. Pierre ba qui kote ya de maison en maison ba komaki kosa. La Bible nous dit que ba qui kosa na même nanda kou ya Marie. Marie la mère de Jean. bakomaki kosangana na ndako ya mari mpo na kosambela mpo na kopartage la bonne parole ya nzambe na biso donc ezali eloko ya liboso te ezeloko yasika oyo ekomeli biso te nzambe asasalango nzambe asa boma mokili eglize ya nzambe ezalá deja persecuté plusieurs fois ekomeli biso lisusu lelo ezali kaka juste korapele biso ke toza na bezoin ya batima te lelo ndenge toza boye tozosambela na banda dieu est avec nou nzambe azosala bikamwa kati na biso toza na bezwi ya kokómisa ko, ko, mutu moko boye idole na biso tobengaka e come ozalaki omesanaki na eglize na ye omoni oy ozokende lisusu eglize te omoni oyo ndekiy ozosambela lisusu te na eglize wana ozomona elongi ya paster wana te oyo akómaki idole na yo nzambe aboyi makambo wana yango nzambe ainterpele biso alobi na ngai nayebisa bana na ye bábima na idolatrie baza na bezoi ya kofukamela paster te baza na posa ya kofukamela ye moko nzambe nzambe wana nde toza na ye bezwin toza na bezoin ya kofukamela motu te toza na bezoin ya kokende na batima te puiske le saint-esprit esten nous jésus-christ anseveli na kati na biso ye nde aza na biso to tozali eglize ya nzambe biso moko toza na bezwin ya babatima te cet pourkuoi nzambe alobi tókweya na bapièje te bana na ye ba bákwea na bapièje te mpo na badernyer temps oyo alobi na 21219 Car plusieurs séducteurs sont entrés dans le monde. Séduction et cocotte est, est à macassie. Et si ébanné kota, et cocotte malissou ma doctrine et croyance obima. Bah dans Zambébo, fongola miso. Pour un loco ni on son Zambébo à Bissau, c'est pour notre bien. C'est pour que ma belle a bissoté. C'est pour que toi quoi na a pas piéchée. Toi na elle a séduction, te. De peur que toi quoi comme malissou mou n'a mis ya nzambe na biso. pere tóbima to libanda tokóma kopratike idolatrie sankutu tóyeba yango bandeko na ngai namemaki mesage oyo lelo po efungola biso misu oyo nzambe na biso apesi biso tobima na idolatri tolela te mpo bakangi ba eglize tolela te po tozomona to susu elongi ya paster wana te na bandako na biso esika tovangi toza kosambela biso nde boye to toza na grupe na biso apriere ya bamama Zali ko sala biso malamu makasi toza mona boko ya nzambe ba mama otoza bango ba okende sous eglise bâtiment ba ko keneli sous po ba moni Loboko boko nzambe ba comprendre que ba luka nzambe ba luka nzambe pe ba zoaka le bi ba Eko mona nzambe parce qu'il y a des choses que dieu permet poto kouta nanaé il y a des choses que dieu veut poto kouta nanaé en personne

bah au bas ça toujours qu'on continue qu'Olandangela et ma belle à comprendre que t'bah comprendre t'es qu'Yzambès à permettre situation oh yo pour yo coup t'en a nayé oh yo moko, o ça na ye. que toi même tu cherches l'Éternel donc voilà mes bien-aimés dans le Seigneur naya qui n'a message oh yo pour n'a partagé n'abino bande Konangai vraiment nga laibiki maloba Yzambè et bi makapa

abetisete likolo nango po eloko nyonso tou nzambe ayebisi biso na, na osé 4s que mo peuple péri parsequ' il lui mankue la conaissance mais une fois qe okomi na conaissance oza su na excuse te puiskue lelo omoni message oyo donc tu nas plus d'excuse mpo nzambe alobi ilny a rien qi sepasse sur la terre oyo ebombanaka na miso na ye alobi amonaka nyonso nyonso oyo tosalaka amonakano À moni que moni message o yatindela la un jour nous rendrons des comptes tous nous rendrons des comptes nan zambé moko Oya kela biso akela likolona c oh azo mona biso nangonga Oyo, oh moni moni musala oh nga na komisi lelo n'ekonanga message oh ezali très important pour n'ekonangaï galat 5.19 et bici biso l'idolâtrie et qu'empêcher biso to talola. peche oyo ya idolatrie ezali monene tellement que koampeche biso tomona nzambe te donc ndeko na ngai sunga ndeko moko partage video pesa ye message oyo okoki kosauve baâme puiskue tozosauve baâme partout et anplis lelo nzambe apermettre tosauve baâme na maloba na ba internet save âme moko tinda message ndeko oyo oyebi azalaka nan na bacroyance wana sunga ye ndeko na nga sov âm wana tindelaye message tindela ye uh, video amona yango amonake nzambe na biso alingi tolongwa na baidolatrie alingi tolongwa na bapratike oyo nyonso tozosala po molimo na ye ebika po tomona nzambe po mbangu nyonso tozokima na mokili bandeko nange ezapojouroo

soki bomonaki ngai mikolo oyo mingi te eza mpaske bandeko na nga tozalaki na programe moko ya makasi na groupe ya bamama na groupe ba group de prière na biso ya bamama nazalaki na mwa charge makasi nzambe apesaki ngai eza meme mslamosala kaka, kaka te mais Zala ki responsabilité on zamba pesa ki nakati ya groupe de prière nabiso ya ba maman mais tozali toujours ensemble pour nako partager ba message on amba nabiso pesa biso toujours toujours chaine na bisou, 100% Jésus-Christ de Nazareth toza na Yesu wana to kangie makasi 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 toko tikae atamukete message yo et la bino bandekonanga. ndeko nanga et sala bino malamu et délivrer ba ba zaiki na captivité nakati ya ba pratique Bo, kanga ba verset malamu ndeko azali na besoin ya ba verser a comme na ce a commentaire beau commenter beau beau aimer beau partager bande konangai o atali ngande kono mbalali bosso soki ba message et et e tout y moté manayo nzamba lobio o, o yaye ba o kaka mungongo na ye o sabonner ndeko nangai nzambe na biso apambola biso et moi je vous dis votre sœur Adassa je vous dis à la prochaine nzamba la bino bonne soirée chez vous au revoir